Félix akomisi mboka oyo neti lipa nangu bazo sakana nango. Bana bazo souffrir. Tozo koka kopesa minerval ya bana te. Oya ndimaka ke bana bakotanga ofele mukolo nini. Est-ce que kibokonzo oya komisi yango ya ndako na bango? Bisaba mususu tozonyo kama tozo futela bandaku me misale ezate ba mibali misale ezate musale ekoma na basi ngana ke da koteka bandunda na babase na mutu maladi ya makolo ekomi kirikiri yazo lingani soki alingite atika pouvoir na muto ba votaka kosengi na Tshisekedi ndenga bandaki asili sango soki abongisi ye soki abebisi pekaka mais aya babieke azali na compte rendu ya kopesa liboso peuple ko na 2023 bandoka kilotika na 2 ans na 2 ans wana il faut mobiliser mbongo pona osa service élection na 2 ans wana il faut pesa biso ba carte d'électeur na 2 ans wana otika nango wana il faut campagne électorale na 2 ans wana il faut organiser élection. Donc je crois pas que on s'en sortir. Donc ça va aventir na ba aventir soka meki ko poussa o meki ko kosa no poussa au poussa, ok, au ça glissement. To la so que Rosimu kenda kufaka na buzoba na yo. C'est que to bunda bitumba na batu kufa. Les seules façons ko pesa Kabila ezali ba nouvelle élection. Ceux qui osengi ba nouvelle élection, Kabila kokoya, pe Kabila kokena pété. Maintenant so luka makambona et comme glissement et comme débauchage. Yo mutolo baki que non, Kabila comme ko violer l'institution. Yo ye, o comme ko violer l'institution qu'on est quand même Kabila. Lelo azobo koza pesa chilo moya muyibi. Lelo Kabila ko ile pa Kabila okene pa pesa ni. Nyoso wana bozangi maloba ya koloba. Boyiba ki bokozi. Bosala musala tomo. Botika kokosi la fayulo aza inosa. Fayulo aza na kilo makasi. Oya peuple ko. Tolobi bana mboka ya IDPS botika kolala na pongi. Ba autorité la bino ya parti bazoko sabino makasi. Olie bo bundela mboka bino bokomo bundela ba individu. Jama Kabunda zo luka poste na niveau ya Assemblée nationale bazongisela yango azo utiliser bino pe ozo kende pendant que mboka ezo kufa bato zo kufa na este mbongo fala bafuta ba NI ba enseignant mbongo wana ba mission na corruption ba député yo moko tango bolimo sala gouvernement na Kabila batakalate OK zo bemba za mutasika Moïse mutasika ba ati lukwe za mutasika ba ati banda mobutu aka ministre bango nyonso ningo zwa wana miyibi baye koluka position ndenge nini ba organiser ba parti na mon élection. Soki makambo rebese na peuple ngana kokene na ngambu yana parce que les seuls mutu oya ko sunga mutu na Congo ezali peuple ko biso toyebisa Kabila bana mboka likambo nyonso soki oyebi oyoki yango faut kozala na patience faut kozala na discrétion faut kozala na discernement faut kozala lango analyse oyeba oyo loba biboye lobe kozala ndenge nini si malobe kokoma ndenge nini la mukariso j'ai dit ça. Tshisekedi est allé voir le premier honoraire Adolphe Musito. Achaye premier ministre. Musito lobby soki na transition. Nangibi koza la premier ministre. Mais soki na gouvernement na bino oyo manda bisha na boinanga. Na mukamiso. Akai ko Luka Fredi Matungulu. Achaye directeur nani gouverneur ya banque. Bomba Akayi ko Luka Bemba acha ministre de défense Akayi ko Luka Katumbi acha ministre de finance c'est que batona nyo saluki batuyala totuni chilombo boye tango sala kana Genève ba poste déjà kabomaka waye bakaya nini zanga ko potika la wana siko kabodi zela oteko sala makambo na yo olingo so bosoto wana libanda oya kopota ngoba ino la muka ne tombera pas nous avons compris que Bal Tshisekedi a sali et que n'a passé et puis kosala yelo kona ba kosala wana
Assemblée nationale baza moto ya biso tozalamuka betika bango babu eza lokola moto oyo abali mwasi na ye soki bakomi na kobunda bakomi na koswana biso bavoisin tokotala yango na lamuka ne tombela pa lamuka ne tombela pa libala ya bato bakotaka yango tosengi na Tshisekedi ndenge abandaki asilisa yango soki abongisi ye soki abebisi mpe kaka me aya babieke azali na compte rendu ya kopesa liboso ya peuple ko na 2023 wana mutu nyonso akozela ye il a un compte à rendre na peuple congolais na mandat oyo akambi pendant 5 ans batika kokosa ya koloba RCS a bloqué biso qui est le chef de l'État. La Constitution dit que le président de la République est le commandant si Kouta Moné Chilombo soki azaka sisi ya peuple congolais alingaka respecter bakor ya Genève mpona sabino ki azaka sanfoutiste na écart ya une année et demie atrahir bakor misa bomba avant tokende Genève ndeko Chilombo asangisa biso baso na triomphal aloba na biso ndenge toke boye oyo akontrahir peuple mbonde emela sikoyo bablocage yango azoluka nini bablocage azoluka eza mbondo oyo asengaki yango akomi kobloke makambo na alors ye nde faut reconnaître que non nasalaki mabe liboso ya peuple ko qu'il retourne tina makolo ya peuple congolais peuple baloba oyo esengeli pomboke fo bandeko na ngai ya UDPS et vous le conseil de M. Chilombo qu'est-ce que vous le conseillez lamuka miso balobaka munoko epambolaka mpe ebomaka bote na ntango yo azokoloba liboso azoyoka population azoyoka bawei na sa mabele baza koyo epuis balobaka la voix du peuple c'est la voix de peuple azolela mikolo nyonso Tshisekedi akosanaki ero yibi bokonzi aye kokosa biso keno tosala prière de la nation po epambola mboka totuni ye lelo oyo ozosala prière de la nation na kati ya Kinshasa me na beli bato bakokufa bibe lamuka ne tombera pa lamuka ne tombera pa makambo na bango wana ya union sacrée ezali coalition FCC cash batransfere yango ekomi union sa parce que na union sacrée wana Chilombo akota bato ya FCC akota bato ya maintenant baye alobi bato bazobloke bato ya FCC ntango kozongisa bango na union sacrée bakobloke to bakobloke te bakobloke to bakobloke te sikoyo wana asali ni or Fayulu apesaka ye deja buku ya bomoi Fayulu apesa bibilia ya kokangola mboka ya kotombola mboka oyo tobengi na kombo ya plan sortie de Dès que le pays est bloqué, toi attaque Congolais. Parce que toza kobunda. Toloba Kabila n'est pas un Congolais. Kabila c'est un étranger. Kabila c'est un militaire. Awa lelo tozu Congolais, awa lelo tozu civil. Pour arranger makambo peuple là se retrouver. Ozo zelani. Lokolo moni que makambo est bloqué. Lokolo moni que le pays n'avance pas. Organise-toi des élections. Peuple apona mutu oyo akomomboka libo. Et na kolo bango mikolo nyonso lelo soki ndeko Chilombo masengi élection alors qu'à partir de l'autre une élection ça je vous dis avec la vérité Chilombo akobima héros national vie élection tokobuka constitution ya Kabila parce que constitution toza nango lelo eza constitution ya Kabila maintenant poto kwesa majorité ya Kabila wana fa lolo bakango organisons-nous les élections à partir de la transition majorité ozoluka koluka wana ekokwela na maye sans effort mbongo oyo ozokorompre badepute olie kotika ngo esala na kasi ya leta esunga peuple congolais okomi kofuta badepute okomi kolesa badepute ntango makambo ekobanda peuple mbongo okotambusela mboka eutele wa awa lelo asinisie badepute bango nyonso chacun azwa $100,000 gouvernement akofuta ngo nyonso wana po bakwesaka ce n'est pas les façons ya kokwesa Kabila les seules façons ya kokwesa Kabila
babengi ba nouvelle élection Kabila kokoya pe Kabila kokena pété. Maintenant ozo luka makambo wana et comme glissement et comme débauchage. Yo mutoloba ki que non Kabila comme ko violer l'institution. Yo o comme ko violer l'institution qu'on est quand même Kabila. Maintenant où est le changement? Changement ezali wapi? Nakori sabino bana mboka. Oye ba bien que soki kaka makambo ino sacré bandi. Crise kokoma makasi na Congo. Crise kokoma makasi, crise kokoma makasi, crise kokoma makasi. Ndeko Tshisekedi alingi a suspendre ministère ya décentralisation. Alors le ministère ya décentralisation et comme ko dépendre na ministère intérieur. Tolobi na yeboye. Mais il faut être quand même clair. Ministre ya décentralisation wana yango nde mutebomeli biso mboka. Yango mutetekeli biso minembwe. Si tu es le président, si tu es le Congolais, et sengeli ministère wana tele mawana. Tout na ministre ya décentralisation. Anoma ki burugube sa minembwe na états-unis. Chilo mazo devient makambo wana. Po ayebi bien ke na kata minembwe. Na koteka ya minembwe. Yepe na kata za. Yami balé. Et alors qu'on va s'engager union sacrée. Parce que les Cambo, il y a rapport mapping et comme ma casse. Rapport mapping, na tribunal pénal international. Et comme ma casse na kata RDC. Balobi batunyo so basala génocide na Congo. Toko kanga bango. La mukamiso. Parce que nous avons fait des recherches. Yakoyeba pourquoi le Congo est toujours. Oui, merci. Pourquoi le Congo meurt chaque tour? Baye koyebisa biso ke soki bakongole bakokufa mikolo nyonso baprovocateur ya kokufa bato wana ce sont des politiciens congolais. Maintenant il y a des gens oyo bakobunda pour que rapport mapping wana comme appliqué na Congo toyeba bino boza ko ba peuple congolais na likambo nini bakei kokuta na Kagame na lobo na lobate bakei kokuta na Kagame yebisi bango boye soki botiki laisser faire. Tango rapport mapping okita na Congo bato wana nyoso bakokangama yango tilo mokomi kotala parmi bapotio basala génocide na Congo abengi bango basala inosa parce que tango dossier wana kokoma na Congo bakozango bamemi yango na mitumi bale mutu ya Martin Fayulu na mutu ya Adolphe Musito maintenant lelo pa basala inosa sacré bango bazozela président Martin Fayulu aloba bayoka akoloba nini oya koloba yango bakozwa bakoti yango na kete makambo nango po basala yango Fayulu pa lobi ngana koloba apaki si ba communicateur nyonso alobi mutu moko te aleka na tele alo boti Katilombo asala gouvernement na ye soki asilisi après biso tokolo tango biso tokoloba tokotala nana kotala na re yami bale bakolukela muzitu parce que muzitu maloba et pesa clé na ba pays étranger et pesa clé na Europe et pesa clé na Afrique na Amérique muzito loba na gouvernement pourri lokola ya Congo ben investisseur bakoya na bango maloba wana koma pesanti la muka ne tombera pas maloba wana koma ko pese bana mboka peuple se retrouver nani Fayulu na bino aza mutu akokosa te Fayulu aza mutu akoteka te Fayulu pe basomba kaite la muka oye ebela bakomi koloba keno felo komi na ngambo Kabila na kozongisa bino na information bokonzi oyo bino bosa nango wana liboso elukaka Martin Fayulu. La première des choses que vous devez retenir tango Kabila bengi Fayulu po basala bakord oyo toolobela lelo basala coalition les seules réponses ya Martin Fayulu ezaki na kosala coalition na mutu te na kosala coalition na propre corps Congolais. La muka ne tombera pas yami bale Fayulu alobi na bango boye le pouvoir ne se négocie pas la muka miso mais bino bolungwe awa wana na koloba bango avec la vérité premier Kabilis au Congo c'est Chilombo soki lelo bino bolobi ke non tango bino bokelaki pa Kabila bato bamona bino mabete mais lelo biso maloba ya pamba bolobi toke epai ka biso toke pa Kabila te
Fayulu alobi ngai na boyaka bokonzi na Kabila. Kabila zo bokonzi na ngai Moyibi apesa Chilombo. Lelo epa Kabila na kokesu pona lokani? Ata bino moko bande kwa IDPS. Bosa la clair. Tango abenga kaya apesa bokonzi. Fayulu alobi bokonzi wana Moyibi na koya te. Lelo azo bokonzi apesa Chilombo ya Moyibi. Lelo Fayulu epa Kabila kokende po apesa yeni? Nyoso wana bozangi maloba ya koloba. Boyibaki bokosi. Bosala musala tomo. Botika kokosi la Fayulu aza inosa. Fayulu aza na kilo makasi. Oya peuple corps. Et puis Fayulu alobi na biso boye. J'ai un compte rendu avec le peuple corps. Et akoko kisayango. La mukamiso. Fayulu tango alobaki crise eza makasi na Congo. Tshisekedi abenga Fayulu député. Alobaka kena na pa. Naloba naloba te. Aloba na Martin Fayulu soki omoni ke crise ya makasi ke na parlement. Lelo a dissoudre l'Assemblée nationale na problème. Premier ministre. Yo koto olobi ke no na konome formateur. Tala eloko ezokamwisa biso. Bato wana nyonso bazobenga bato mabe. Basala na Kabi. Bato wana nyonso tilo mabengi na bango na conciliation. Basala na Kabi. Mais yo alobi ke bato Kabila baza mabe. Maintenant on kosala bango. Okokutela wa? Bemba asala na Kabila to asala Kabila te. Mozi nani Katumbi asala na Kabila to asala Kabila te. Lukwebo asala Kabila to asala Kabila te. Mais yo na munoko alobi ke bato Kabila baza mabe. Ba oyo zo benga wana bauta wa? La muka ne tombera pas. Les seuls mutu oyo akobenga na bato na mboka oyo. Les seuls mutu oyo akoki kozwa décision na mboka oyo. Eza mutu asala na Kabila. Maintenant batali na Congo nyonso. Ba politicien nyonso atikala kosala na Kabila te. Ezali Martin Fayulu. Maboko makasi. Ka. Ne confondez pas le gouvernement et la députation. La mukamiso. Na linga kina za liboso media pour expliquer bino. Ne confondez pas la députation et le gouvernement. Député azali mutumoko oyo aza kosala makambu ya peuple akotinda ye. Mais gouvernement azo sala makambu institution pombo kekende libo. Quand Fayulu fut député en 2011, pour Sabino qu'il était vraiment normal. Et à sa sans tâche. Fayulu a sali 5 ans. Kabila a bâti 2 ans de transition. Nata on a député national à Zako soit 13 000 $. Fayulu tango koki 5 ans na ye. Les mêmes les lois a commis lettre. Alors bien parti le mandat nanga ici. Na ke vanda. A sali 2 ans. Ba calculer mbongo ya 2 ans ya transition. Na to ya 13 000 $, 13 000 $. Ceux qui besoin 13 000 $ divisé par 24. Et qu'on passe encore. Bazu mbongo wana batie pesa Martin Fayulu. Fayulu alobi mbongo nanga salaire et réputation. Et si la ka. Oyo boye linga na kozwa te. Ceux qui bamoni ke mbongo eleki bino, basunga peuple ko. Congolais. Balobi na biso boye. Libala ya bato bakotaka. Oyo bakosala wana ezali bitumba libala na bango. Soki babundi bitumba botika bango basilisa ya biso soki Tshisekedi asali makambo wana tolobi na yeke akopesa contre randi na peuple ko. La muka ne tombera pas. La muka ne tombera pas. Fayulu akokita na mabele ya Equateur. Akokende Equateur na mwa otozali ya Décembre. Akokita kuna po akutana bana Equateur akobana na lisala. Déjà lisanga bonganga kenda. Lundi oyo tozali le samedi. Ba communicateur bazo kende pour na ko préparer terrain. La muka oye le 24 ya mois oyo Fayulu akokita na Equateur po ani atamabele kwa et puis akokoma ti na mboka ya tata Jean-Pierre Bemba. Pour vous dire que Fayulu ne pense Fayulu aza tribaliste. Fayulu aza ya mutunyo soki asilisi Katanga. Fayulu kokende soki asisi ka nani Equateur. Fayulu kokende Katanga. Bisika Katumbi aza ko babilo. Kasi pona silisa. Muzi tutango apesi ba programme na ye.
Katumbi alingaki afinga Mozitu lokola moninga na ye. Ngai nalekaki na media. Nalobi na ndeko Katumbi. Il ne faut pas kofinga mutu lokola Adolphe Mozitu. Banda mboke banda. Ezana premier ministre te o asala makambo Mozitu asa. Wana tolo belango vérité. Wana tolo belango vérité. Banda Congo e banda. Ezana premier ministre te asala likambo Mozitu asala. Katumbi alinga finga Mozitu po amoni kazake na ngambo na bango. Biso trobi boye. Lamuka eza foilu te. Lamuka eza Mozitu te. Lamuka eza Bemba te. Lamuka eza Katumbi. Lamuka ezali ya peuple ko. Lokola toyambi bato na wana na kati ya lamuka. Oya kosala volonté ya peuple congolais te. Esengela zala libanda. Maintenant tangu peuple azote libanda. Okobunza moninga na problème. Lamuka oye. Eza lokola nga na élevé. Lelo soki population balobi yo te. C'est que population muta lobi ya. Ngana kobunza yete. Bote. Parce que nous gérons la population, non pas les familles. Chaque peuple a boyo kene libe. Mais côté boke kuna. Et comme il lokola ligorodo akimi mbula na mazi. La moka ne tombera pas. Na loba ki na ndeko Katumbi. Kati fi les vendeurs de poissons salés. Na ulinga to baka tango zaki moteki ya makaya. Mozitu azalaki ku ministre abi. Mozitu ministre abi. C'est que ye mutu akogere bijamboka. Kabila na mawana ye. Aye ko commission gouverneur ya Katanga. Wana Mozitu premier ministre. Bazana politique ya bana mike. Niveau de titre bango za mo. Mozitu alobi clairement. Alobi bazwaka majorité en courte. Lelo Congo, bon monde entier biki ba Congolais baza miyibi. Monde entier biki ba Congolais baza miyibi. Bazo bundisa lutte contre la corruption. Mais bazo mona yo moko zo corrompre. Mabe zo sala baninga lelo. Lobi petango bokonze ko changer to ko sala ya. Politique ya haine. Bokonjo méritate. Kabila lengi seke makolo. Aibiseka soki lobi support non c'est discours en vérité. Discours en vérité na kosala wana yona nga tota la peuple abundisana. IDPS ba tima molo ila sikigo. Teke mona Kabila. Alo makambo ate. Boye. Kabila ose na plan wana. Plan wana kaka. Majorité resonga pas Kabila. Bayoka na ki yango. Betika ba vanti wana. Ojama Kabula ta IDPS azui moto a démarré pas. Atumbi carburant ne pamba. Na parti politique va pesa eta musala te. Oli otsala musala zota momo otumbi carburant. Fati baeto, fati wani. Mwana bato mama. Mwana bato mama. Oke kuna. Suka nango eloko ezali. Résultat final ezate. Bon, c'est ça là-bas. Bakangi munoko. Est-ce que vous avez dit Bakangi munoko. Baïso botika. Torepungi sa bokonzi botika. Olinga te plan à sortir de crise de colère mais. Olinga te dialogue comme ça. Alors bien union sacrée basango ba pesi mukongo. Bazo sa pesi mukongo. Makamba eteli bisote. Union sacrée ya Moyibi. Conglomérat de voleurs. Na batu musu bavanda na pension kala aose la rabeta likolo. Aose la. So ba pesa ka ministre ba akoti mama ayo récupérer bon. Bongo mboka bokomi okabola ngolo la nguba. Eza sosta. Député oyo koko kosombe la député parce que la député il est écrit. Na kata faut kosombe la député. Tile moya lelo basombe la bangote. Ozo pesa $100,000 ou $15,000. Bongo ko pesa ba enseignant oyo ba kotangisa ba. Obomi éducation. Okabela bana ba point ofele. Na konta coronavirus. Bana baziba diplôme d'état na ba vide na moto.
benga et tourner question à éviter. Pour tuer un peuple, il faut détruire son édit. Baza va mentir. Et là on dit babongisi. Lorsque tu commences à tuer le cerveau à moto, parce que meilleur investissement, et ça investissement, investir dans la moto, dans l'homme. Mais moto, l'homme congolais, babomi et moto. Donc dans la génération, il y a moto dans mon pépé. Gratuité dans l'enseignement de Mayo. Catholique a lobby clairement. Bogota, il faut un budget. Pour que gratuité seulement. Faut qu'ils aient. Vos parents, chers parents, venez payer le minerai de vos enfants. Bato bazo futa mbongo awa gratuité na mai balo basute ba pano nyonso ba pasola. Ba programme moko inachevé. Seki moto yango wana. Ozo fongola munoko zo bakisalu me banda papa na ngai. Ozalaka na ndoto to zalaka wa? 100 jours ezalaka ni? Oyo kindoki te, oyo liboma te. Lamuka akobanga te kasakoba. Lamuka miso. Lamuka miso. Lamuka miso. Selon le Martin Fayoulou et les Mboyambong. Yana loyenge te IDPS. Boza na politique te, boyebi yango te. Yango moni bakenda kolokotela bino ba diaspora. Awa kele lokota ba professeur na fui ici. Bino bokosala wapi? Azoninga sasa gouvernement. Olatia bata IDPS liboso, ake kobenga Mabemba, ake kobenga Moïse, bokosala na bino. Tala kama bo soutenir. Bozo soutenir Bruzoba. Soutien wana bosala wana. Eza po Jean-Marc Kabunda comme président ya Assemblée nationale. Bo soutenir ye po na bongo mais bino fina bino na pa. Bozo salate, bozo beta maboko, asumi na bilamba te, asumi te alinga ko sumba. Osali bote, asali bongo te alinga sala bwe. Oh ako sala nini boye bwe. Lelo makamba coronavirus ba matisi chiffre. Balobi, ça c'est ton cadre. Ka. Lamuka oye. Azoni ngazongi sabatu na coronavirus. Akozana congrès. Congrès na bango ya Moyi. Lundi, azana congrès. Maloba koloba na munoko neza maloba ya coronavirus. A créé kaka situation moko bo des choses botama na parlement po batia batata wana. Eloko bazoyeba te. Tata wana azali na ba responsabilité limitée. Jamais akoki ko signer mikanda na kombo ya Janine Mabu. Il faut bureau ya sika ekota. Lamuka oye. Asuki mayele. Congrès. Biloba na TV. Bonso muta oloba biloba. C'est que là on sent les alliés. A komi ko flatter peuple. Buzikana. Sankara de coup. A komi Sankara. Koleka la TV. Kokosa ko sa population na ba discours lokola musicien. Biso nde tozali awa bakoduba liso attention ko moko
ata mokolo moko te ousi oloba le 6 oyo esu na congrès convoqué congrès oyo esu na congrès après congrès koloba lisusu oyo banda kolobaka badiscours ebele loba salasala la moka ne tombera pas. La moka ne tombera pas. La moka ne tombera pas. Nani mokonzi? Nani mokonzi? Nani mokonzi? Muyembe wana tokopikole mandefu na maboko. Parce que ide azoya na mwana coronavirus wana biso tolingi yango te. Makambo malamu ezali ebele ya kosala. Il faut tosala makambo malamu. Ba ministre ya Tshisekedi bazoli bambongo. Mais bazoli ngosambisa bango. Awa batoni national firmé Yangambi a porté plainte. A porté plainte contre Nanga. Alobi Nanga banda na botama élection sa ya boye na mona yango. Ya ko expliquer ngai. Au calculer qui va résultat bureau par bureau, centre par centre. PG a déjà acquis réception. Kosamba, ils ont fait un manque à la dignité. Ozomona ke, même à Talibanda, Bamona Bokonzi, Boko fabriqué de toutes pièces. Bokonzi Zanga fondement. Bokonzi Abalaba. Boyibi Lipa Moto. Bokebo Kabola. Lipango pe makasi wapi boka tezo katana te boka borezo kabama te seke bozongisa yango pa mokolo na yo vraiment bana mboka awa toke fo conseil national mbote mwana mboka biso tozali à l'antenne ya masina quartier 3 boyebi antenne vibraka wapi esika chipoi ya Martin Fayulu Salama esika oyo basoldat du peuple ya makasi bazalaka. Maintenant, il faut réagir par rapport à l'information à Mikolo. Autre Sabino et Zalik. Les balles à Chilombo, Nakabila, et à théâtre. Et on a dit que ils ont fait des ménages. Moi, si je suis allé à Bunda, je suis allé à quartier, sinon je tire la zone. Donc, les musiciens, les matata, moi, si je suis allé à Bolingo. Alors, je vais monter un scénario pour le peuple. Balak sa peuple que réellement bazana bokabwani que bako yoka na lisute et que Tshilombo s'acharné contre Kabila en vue qu'il y a une majorité dans le parlement. Mais là comme si biso makasi mona mboka tango Kanambe politique Kanambe obenga Joseph Kabila akiti na kati ya Kolwezi tout le monde na ba drapeau IDPS. Et ko pepa e ko yambaye ba drapeau IDPS bazo yambaye. Et puis honneur ba pesi wana c'est comme si que bazali toujours na pouvoir baza protéger. Azotambola na ba jeep ba soda ebele, ba soda bazo sa les sécurité, après si meeting à millions de soda na ba soda comme s'il était président de la République. Tolobi bana mboka ya IDPS boti ya kolala na pongi. Ba autorité na bino ya parti bazo kosa bino makasi. Olie bo bundela mboka bino bako bundela ba individu. Jama Kabunda azo luka poste na niveau ya Assemblée nationale, bazo ngisela yango, azo utiliser bino pe ozo kende. Pendant que Mbok ezo kufa, bato ezo kufa na este, mbongo fala bafuta bato ba NI, ba enseignant. Mbongo wana ba mission na corruption ba député. Zimbongo ba panzi mbongo, boyoka ki questeur à parlement ye mo kalobaki yango. Abike bato yo na defisaka bango mbongo na kati ya $100,000 na FPI. Ce que basa 500. So ba pesa ki 500 députés, $100,000, allez-y calculer, ils ont combien. Donc mbongo wana ekosala ba œuvre makasi na kati ya société ekolo na bilanga Rwanda sala compagnie ya iPhone na $5 millions. C'est-à-dire à sala compagnie na $5 millions. Mais biso mbongo zo ke na corrompre député. Yo moko ozoloba ke lutte contre la corruption. Yo moko ozo ke ne kolanda ba député corrompre bango. Kolobela sous ma état de droit pardon. Wana ezali lokola aujourd'hui c'est biso. Kolobela makamba état de droit parce que yo na makabunda sali kuna niveau ya parlement a pandi parlement. Bozo za majorité na force avec des muscles. Est-ce que bazo la majorité bongo? Bazo ka majorité to ebisi bino bazo na voix des urnes na élection. To photo ça l'élection. Et puis
Ok, yo kana baninga na kata chambre, au benga en consultation. Oh na consulter le peuple boy sakinga boy. Consultation selon la constitution et ningo le banini. Il faut tout nande population par voie et référendum. Biso tuni bisote. Ba conclusion ça n'engage que lui-même. Etali bisote. Ba conclusion zo wana etali toko tuna vrai peuple a rotambola nzela a marcher contre ba décision zo wana. Non atinde ki na pesa ke mandat. Atuna peuple nini. Référendum et salamaki. Je benga ba mina yo ba club da mina yo bo sangana ba théâtre ba se ndumba paka juma bango so bengi bango. Po boyo lo ba kena simana consultation to zibo to ba résister zabo. To boy. Union sacrée aux olingo sala wana. Yo moko tango bo sala gouvernement na kabila batakala te. OK zo bemba za mutasika. Moïse a mutasika. Ba ati ko ba za mutasika. Ba ati banda mobutu aka ministre. Bango nyonso ningo zo wana miyibi. Ba ye ko luka position ndenge nini ba organiser ba parti na mon élection. Intérêt peuple place les kozate. Makambo to monangoti. Kabila sala gouvernement à large union nationale. Ce ne sont que des termes ont changé. Awa yo ozoloba union sacrée. Union sacrée ozoloba wana to mona yango déjà na katamboka. Intérêt peuple kozate. Et puis zoa calculate. Bando calculer tika na 2 ans. Na 2 ans wana, il faut mobiliser mbongo pona au service élection. Na 2 ans wana, il faut payer service ma carte d'électeur. Na 2 ans wana, o tika nango wana, il faut campagne électorale. Na 2 ans wana, il faut organiser élection. Donc je ne crois pas qu'elle va s'en sortir. Donc ça va mentir, na va mentir. Soka meki ko poussa, o meki ko kosa no poussa. O poussa, OK, o ça glissement. To la so que Rosimu kenda kufaka na buzoba na yo. C'est que to bunda bitumba na batu ko kufa. Merci. Azolo baboye. Ngai na bima na se ya mbula ata mayati na melite ata eloko na lete. Pona ke luka bomoi na ngai na bomoi ya bana na ngai. Genou na ngai ebuka na pona kosala marche. Ba tunyonso bakimi mengai na sina na ke komela ba gaz pona kosala marche na mende o nani Félix Ateka. Siko kibokonzi na biso o biso tozwaka eza wapi? Félix akomisi mboka o neti lipa nangu bazo sakana nango. Bana bazo souffrir. Tozokoka kopesa minerval ya bana te. Oya ndimaka ke bana bakotanga ofele mukolo nini. Eske kibokonzi oya komisa yango ya ndako na bango? Bisaba mususu tozonyo kama tozofutela bandaku me misale ezate ba mibali misale ezate musale ekoma na basi ngana keda koteka bandunda na babase na mutu maladi ya makolo ekomi kirikiri yazo lingani soki alingi te atika pouvoir na muto bavotaka po biso toyebi ke muto ya zwaka na ba élection eza Martin Fayulu Madidi mwana mboka nde mutu ngana yebi ye wana. Onga nazo monela pasi na kende aéroport na kokende ko yamba ye nazo tia bakozation na ngai pona kosala tipoi ba mema ye na honneur banda mokili banda bino bomona nanu président ba mema ye na tipoi bo eza likambo ya okamwa te ezo sala bino jaloux ba jalousie po ba pesa bino boza interdit bokoki kozwa ke bokonzi te okie kosomba ya kosomba mais kibokonzi basomba kate. En tout cas pardon na yebisi oke tika musala o na malembe nyonso kolinga te bato bakufa pona yo.